Arma yebisa Jean-Pierre Bemba. Ayebisi ye. Ngande mwana diangena makamu nyonso ezepai na nga. Alors yake pa na nga ozwa bokonzi. Bayoka na kanini. Soki azui bokonzi. Ako benga na papa sima imba onkia ngai na nkamba. Boyoka ba vérité ona boyoka te ya. Bokanisa te ke nga na sala makambo na sentiment. Eza makambo mokile yeba kate to komi na tango boyeba. Po te bo lamuka boyeba ke bato bo pesa confiance bana bango bata confiance te. Po te même na lingomba na biso baza ko lenga Arma wana na niveau moko mingi baza ko lenga bazo mona pena ke ye pena papa diangenda. Bokeba. Bokeba bo salaire. Alors boyeba ka ba vérité. Ake nani Jean-Pierre Bemba afukami abondeli po na ye abondeli apamboli ye kende okozwa bokonzi. Jean-Pierre Bemba akotisa candidature azwa te. Sikoyo Arma na 26 kuna amona kandenga zawana alalaka te butu moi alalaka te arezonaka kiti ya bokonzi wana. Arezonaka kiti wana ya nkamba. Ye il faut que ne kovanda wana. Papa simo ki bon il faut ba boma ye. So ko boma te faut ba bimise nkamba ba benga na ye. Po ye ake le kovanda na kiti wana po ye pe ba tikela ye esika na ye. Donc ye pe azana posa avanda na kiti wana mais akovanda na sima ya tata te po ye aza diangenda. Ye alobi aza diangenda te maza mona papa diangenda donc ye nde diangenda. Tellement que tata na yede lingomba o papa na yazali baptisé wato lo bangamba bonzoto ndenge bango ba bonzoto ezo memela bango tellement azali baptisé donc yende il faut avanda na kiti wana. Papa simuki mbango kiangani se papa diangenda molimo mo santo. Papa diangenda za molimo mo santo. Papa simuki mbango kiangana za molimo mo santo. Donc ye moko wana kaka. Papa diangenda alobaka ngai diangenda. Alobi na batu surtout papa oyo abambaka libanga na siaki papa diangenda soda wana boyebi ba témoignage na ye ne papa diangenda ndeko bimela ye ayebisi ye ngai diangenda nazali me na bomba mi quelque part ta unazo ko mimonisa même bano na boti bakoyeba ngate même bato basalaki pe na nga bakoyeba ngai te. Emily tangu audio na yo salaki wana audio wana tangu obanda ko sala ngo osala kiango ya boule ke ozosala ngo na 2002 ou bien 2001 na tango ya ba résolution to oyebi ke tokomi na 2025 audio wana fallait osala ngo ata na ba 2001 wana be 2002 na ba temps wana ba résolution il fallait osala ngo tango boza ko kabana boza ko kende loko abengana kibino ba bengana kibino te boza ko kende bo ko fungola ka ba mokoto na bino ba bengana bino te me bokenda. Siko yango nazo tuna audio oyo ko sala biso na 2025 pona nini po bokomi ko wela na 26 ale bozolinga bo sala neti bomi pesa mingi na 3 bomi pesa epa na biso pe to bona biso bo panza na bo beba na penza so boko boma Arma ngo bo boma ye. Alors lelo ta ba simbi Arma na bino mwana likinda ye wana botala ka papa diangenda o papa diangenda loba o to batela ye o ndengeza wana bakobundisa elobi ya o kutu ndengeza na donc papa diangenda isaki bino le 12 janvier il faut po sepelisa kaye o kala na skolo bango te poani le 12 janvier bon comme siko na tango boko ko sepelisa ye bo pese honneur siko ya makasi bango pe bakualobi kuna niet ambwana ezate biso no toza ndenge moko boza ndenge moko po na bango na bino boza vide mutu aza na pouvoir kuna zate ba honneur ani bope siko le 12 jado bino pe bokomi pe bato ba le 12 12 wana osimba te te so bo meki pe bozwa 12 ya makasi boyebi 12 te do bino bokozwa ta date musute bino pe le 12 te to boyi pe le 12 boluka bo chata le 15 yo lingi la yo sobi ki mona meso c'est mon ami, c'est la tête. Bizarre, les moutons sont évoqués. Ça va. Mon côté, j'ai dit, Nani Kubaoyo, Otuna Baoyo, Bayekina.
otala mabota bamoya awa koluka ngai nzambe Bienvenue chez nous. Merci à tout balingaka. Maman Francis Kabalenda, la princesse d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. J'espère que tout le monde va bien. Bana tata ngai maman Francis Kabalenda naza très bien. Papa Sibongima okia ngani nzambe bolumo mosantu azali ko batela. Voilà bandeko bozwa pena bakiti bopusana boya bozwa temps ya koyoka makambo na lingi na lobela. Ezali très important. En tout cas, c'est très important. Si nazolo bango ngamo konde naza boye. Na moni mokilio mabe moko. En tout cas, na yebite mabe eza trop. Makambo nga nazo yebaka. Musu sezo choqué nga nazo yoka mabe mais tellement que nzamba zara nzambe. Donc ye moko yebaki pourquoi makambo nezo salama. Et puis na calendrier na ye ayeba ke lobi ko sala maboye e ko sala maboye. Alors bandeko bolandanga ngata una yaka na lobaka batu balobaka ke ozoloba biete ozoloba mabe bandeko to yana kimia mateya ba pasteur to na baona lingomba combien de pasteurs combien de mateya eteyami tata nzamba zaliko lendi sabiso zaliko teya biso mais to yo kité. Alors, na yena évangélisation brutale. Donc, évangélisation brutale. Yangwana bozo mona ke nazo kena ngona ndenge na okena ngo. Évangélisation brutale. Donc soko ko tomboka na yo. Mais il suffit yo ki po makambo ngana obimisawa. Eza na moko ta ko salango. Do foto ndaka na nguya. Nzamba la tiso nguya. Et sala ke osala musala oyo. Poete makambo eze bele. Makambo yo il faut ebima. Po batu mususu tozo mona bango ba santu. Bozo ko lenga mutu moko boye bozo lenga nzoka nde. Mobundisi ya tata nzambe ye wana. Mutu bozo lenga ye menzoka mobundisi ya tata ye wana. Bomoni miniature na nga na tie. Na ye na kanda. Na ye vraiment na kanda. Na pena kanda mabe. Bandeko, bana tata na ngai. Boyebi ke batu ba obundisa nzambe ba okato zalaka na bango. Sikoyo, lingomba na biso tie kabwane kuma na ba 26. Na calendrier nzambe zalaki nango. Ke eko kabwana batu yo nzamba yaka na bango po abongola bango. Ayebaki ke bako bundisa bako bongwana te bako kende. Satana asengaki abota mepa papa diangenda. Papa diangenda bota Satana. Oyemoko nzambe pe akela Satana. Satana wana yemoko akela eza lokwa robot na nga na créer na sali robot na nga mais robot ngo pe akomi ko buleyo. Mais oza pe na facile pe ya ko bebisa ngo po eza yo créer. Donc Satana asenga nzambe abota ye. Alors ta nga na zui photo ya Armand na tie na bi 666 eza blague te. Na osala ba jeté bokoloba ke soki azalaki Satan ndi papa Sibongima okia ngani alobaki te ke bazonga bakende kosala na ye. Alors bofungwama moni tango yo eza so tango kozala bébé spirituel te. Sagesse spirituelle ya boye malembe. Et puis ba prière ebele et sala ka ke okene ko kundola makambo yebaki te. Bonzoto mokie ba prière ebele et comme ça biso na ba dimension moko ya makasi. Bomoni Armand aza Satan. Aza obalbara la portugais aza pire que le même Paul de Bouya. Armand aza Satan jeté. Bomoni ti batika ka bango basala na tata. Ba yebaki ke ba osala te.
bayeba ki batiaki bango kaka po mokili lo batesi na lobela ki yango ke batiaka bana papa de lunga po papa de bana papa de lungana libota ya papa de lungana ezali succession oyo papa simoki mbango abongisaka kala libota oye moko kobota mela soki bolanda ba histoire bien te bolanda ba histoire bien botika kozala ba bébé spirituel taka tata simoki mbango abongisi libota oye akobota mela ayi sepatu mosimona kobota mana libota na yo libota wana batata bango nyonso babota maka na libota wana epa ya nkolo Yesu na ye moko nkolo Yesu miboti po ezali ba mystère na bango ba chose cachée bango moko na banzoto na bango balata bango moko bayibi nde basalila mamu na bango Nzambe tango ye na 4e génération abota na libota moko ye bota tata simoki mbango aboti bana na ye tango ye pe aboti pona bango bazonga basala réincarnation ba yaka pe kaka na libota moko mais po asala bato mokili plaisir asala ki nini atiaki ba kombo ya bato pe ayibaki ke bazana bango ba diabolo me bakobundisa tala nana makambo awa moti na oloba boye nazana makambo abozela bozo yokanga nana makambo ya minene oyo Arma asali oyo Arma asalaka pona ko détruire papa simoki mbango kiangani pona ko luka ko boma papa simoki mbango kiangani pona ko luka ko bimisa papa simoki mbango kiangani na nkamba po yete ye avanda na kiti wana ezali awa alors na bandi na malebe bolandanga bien e batata bayeba keke bakozala te basalaki plaisir kana mokili mais bakozala te po Arma kolinga jamais kozala deuxième personne ya kolinga zalaka chef spirituel et représentant légal sikoyo nazonga mwa mokena libota ya papa ya lungana bokende kotala tanga Esaïe 53 Esaïe 53 makambo tozolobela le pasi ya papa de lungana o amoni na mokili avandi na bato bazali ko chola ye bato bazali ko seka ye mais andima avanda na mboka moko boye négliger makambo tout négliger mais nkolo Yesu avandi kati na biso yango tellement ke na tangu wana aniokwa maka babeta ye banyokola bakaka na ekulusu nkolo alobaki papa simoki mbango alobaki nini akoya na mokili akowumela tango molai na mokili l'œuvre de l'Éternel ekozala na maboko na ye epa ya nkolo Yesu yango wana tango papa de lungana ye na 4e génération papa simoki mbango apesi kombo de lungana c'est accomplissement tango aye kovanda na biso nde siko l'œuvre de l'Éternel donc bango moko banzambe babota mikati na ye oyo bango basalaki pona kotia bana wana ezalika plaisir mais bayeba ke bakovanda na bango te likambo dana lobela yango mais na lobeli yango lisusu alors botia na mitu so boko négliger etali bino omoni papa sima bango kyanga tia abengaka bango pona nini po nzamba lukaka raison po boloba te ke babenga bino te yango wana bengaka bango bazonga bakobea kozwa te malgré papa solo akenda mais ye atikala akende ti ake kozwa place na ye mais akokende te po akende programme na ye ezalaka nini bato 26 makambo nini bango basalaka j'espère que boyebi papa boketi nayebi te so boyebi yala bato bayebi ye aya na Jean-Pierre Bemba omoni Jean-Pierre Bemba na 2006 aya na Jean-Pierre Bemba pa Arma po mokili elobaka ke Arma wana yende diangenda ye wana papa diangenda mokili kanisaka bongo bokanisaka te bolukaka bobondelaka botuna papa diangenda za Nzambe boyeba kazali Nzambe bobondela botuna papa ki yeyo tellement bozoko kososola te ke ye wana passe mo kiangani botuna ka ye moko bosalama muna sentiment te po aboti bana ifo ezalaka ye non bokanisa te ke ndenge biso tosalaka na mokili ke o tata oyo atiki mwana anaza te yete alors bakambo Nzambe basakanaka nango te po aboti bana na baza Nzambe non lukaka ozala mingi na spiritualité oyeba makambo na spiritualité tika sentiment po baza bana pa diangenda ale ye wana diangenda ba erreur bosalaka nde yango wana botambola na sentiment ki bomoto ezolata bino mingi batu ande kokanisa Arma ye wana diangenda donc makambo eza pa na ye Arma yebisa Jean-Pierre Bemba ayebisi ye ngande mwana diangenda makambo nyonso ezepai na nga alors yake pa na nga ozwa bokonzi bayokanaka nini
soki azui bokonzi akobenga na papa Simon Ngimbangu kia ngai na nkamba boyoka ba vérité ona boyoka te ya bokanisa te ke nga na sala makambo na sentiment eza makambo mokili yebaka te tokomi na tango boyeba po te bolamuka boyeba ke bato bopesa confiance bana bango bato confiance te po te même na lingomba na biso baza kolenga arma wana na niveau moko mingi baza kolenga bazomona pena ke ye pena papa dia ngenda bokeba bo salaire alors boyebaka ba vérité ake nani Jean-Pierre Bemba afukami abondeli po na ye abondeli apamboli ye kende okozwa bokonzi Jean-Pierre Bemba akotisa candidature azwa te Jean-Pierre Bemba apesaka ye ba jeep Arma azwa ba jeep Jean-Pierre Bemba azwa bokonzi te Jean-Pierre Bemba facha tombokela Arma mabe mais boyebi ke Jean-Pierre Bemba kota prison boyebi pona nini makambo ya yokanaka na Arma ke soki nga na zui bokonzi tokobimisa papa Simon Ngimbangu kia ngani na nkamba yango esala Jean-Pierre Bemba kanda nzambe epse manifester kati na ye akenda ko purger na prison bozoyoka kaka bango ba Arma basangana na bato ebele nkusu mokonzi lingomba ya Vuvam na Mwanda Nsemi bango bayokanaka bakende ko botola Mbanja Nsanda bango bayokana bakende ko botola Mbanja Nsanda po bakomisa ngo nkamba na bango bozoyoka bakomisa ngo nkamba babotola Mbanja Nsanda bakomisa ngo nkamba Mwanda Nsemi akomaki na méchant kende ko boma papa Simon Ngimbangu kia ngani bayokana bato 26 po bango bandako zo bato ba biki bato ba fort même ba kimbangiste ba bébé spirituel bazana kati no kansake Mwanda Nsemi nde azana zana nguya makasi kolika papa Simon Ngimbangu kia ngani buzoba ya biso bato tozala kanango buzoba ta bomona tata azana biso kimia azana biso me ba omona eka lokola to ndenge moko Mwanda Nsemi akomaka na décision tala akomaka donc bato bakomi kolanda ye mingi décision aboma papa Simon Ngimbangu kia ngani Kwete bazwa Arma bakende kovandisa ye na kiti. Mwanda Nsemi boyoka Mwanda Nsemi abeli ya liboma, eloka bela pe liboma eyebana te mutu ebeba ekabo akraka. Akraka makambo nyonso asala esimba te. Suka nango ebema ye nini na liwa. Ba defia kanzambe te. Nkusu lelo aza nini? Nkusu aza eloko te. Nkusu azali eloko te. Yango bomonaka ba église de noir oyo basalaka na koba pasi Ngimbangu me bayebaka ete. Bayebaka te ke tata Ngimbangu azali nzambe tovana de génération à génération. Molimo mo santo kovana na bino libela na libela. Akosala ya mingi. Avant d'arriver de génération à génération. Maloba ya papa Ngimbangu soki bolingaka ye. Il faut botosa maloba na ye. Bozwa maloba na bobombaka. Papa Ngimbangu alobi mukona ko kufeza mukona ko botama. Comment makambo na mususu boko bolela kango mbongo na ba église mbe bofungulaka mais maloba na bozo bo négligent pona nini pona ko wela bokonzi akufia botami mais bato bayebaka te baza ko bundisa ye boza ko bundisa tata nkusu lelo bana bango eloko te l'église noire esila lelo bakoma kaka na sima ya bakimbangiste bakokoba na bato basala ka ba émission bato ba église noire bakoma kaka balobela suma ka ba église noire te po epesa ka susa eloko te za suna impact te esila pote bo salela komba kimbango me boyebi kimbango te a fina bino yango wana basile bakoma kaka kolandaka makambo église kimbangiste nini eleka na église kimbangiste bakombo ndeni o 26 bato mususu bakompe ba $100 mo ba 200 ali bakomi na basima bato 26 bazoyeba ke Kimbangu atika ankamba te papa dia ngenda atika ankamba te papa kisoloki atika ankamba te bango nyonso bazana ankamba papa dia lungana bango nyonso bazana ankamba makambu ya Arma eza mabe mingi bandeko nanga bokeba wana mutu te bokeba wana mutu te soki bolandi Arma wana mingi ekozalila bino pasi soki bozo mona ke Arma kozwaka esika na nkamba wana deuxième place a ovanda te akolinga papa Ngimbangu kia ngani akufa mais nyonso asalaka kokaka pete
Bokeba, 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 ah bokeba. Soki te bibembe kokundama, banganga nzambe boteya. Bokeba, bato ebele bakufa na makambo oyo, me boyebaka te, bakufa pona ni po basala ba complot na bato ba 26 wana bomonaka wana, basala makambo ebele, bato ebele bakota ba prison, bato ebele bameka kwa bakonzi esimba te. Pona nini basangana na bato 26. Bato 26 baza na lipamboli te po banda babima nyonso etikala na nkamba, me boyebaka te, bana pouvoir ata moko te, baza vide. Kamwena nsapo, boyebaka kamwena nsapo. Na bachikapa na bamboka oya baluba kamona sapona bande ko boma koma ina succès abande ko boma boya ko azaki matata bato bazoko kaete me bato 26 basangana na kamona nsapo pona ndini aya ko boma papa simongi ma okiangani pote bazwa esika wana bandeko ba arma basangana ba aboma papa simongi bango ba oluka ka muto ko bomela bango tata basangana basalisi bosangana babiki en tout cas ya kokoka kamona sapa kenda ape akufa bomona makambo ngana oloba na ba pasteur na biso o baza na kati ya nkamba soki bayoki ba kama babi mama o ayibi makambo ndengeni ponde baza wana bana ba prière oyo papa simangi banki ngana ndo kopesa ba bondela bana ba prière wana bandimi bayebi yango te bato bayebi yango te bondela ba prière wana ezaki akanda ibande ko manifester kanda ya Nzambe yango mo bato wana bakutana kana mabe makambo niso bazo sala ezo simba te. Moïse Katumbi aluka bokonzi asangana bato 26 ayebi kaka kende ezana soki ngana zuki bokonzi en tout cas bakolongola pasi mo kibango na esika arma ko kende kovana bato 26 déjà yokana na bango. Moïse Katumbi haza pe bokonzi azwa pete azwa bokonzi te poni bayokana et puis baza ko financer mbongo na bato ya catholique bamindele baza ya ko sangana bazo financer mbongo bazo tia bambongo anje bazo sangana na mindele bazo tia bambongo anje po nini bakwesa pasi mo kimbango kiangani po arma Lucifer soka ki avandika na kati ya nkama na kiti wana bokonzi avandi monde ténèbres nyonso sepeli yango bazaka na posa nkamba ane kweya po ete bombi mabomba mi ebele ya moto moyindo po ete sika Nzambe azali balingi te moto moyindo a découvrir yango na pasi na biso kosila te ata bisengo na biso soki epusani pene badozo kaka nsima tozo nyoka maka pona nini baza kobundisa Nzambe pona nini bato mabe baza ko continuer bazo kola kaka bato mabe bazo koma kaka ebele me boyebake boko bunisa Nzambe lelo bobunse mkolo wana boko kaka likambo na epe nani kokweli tango te likambo na nene kokweli tango te po tango na etango kokuka boza na pouvoir moto bokotelemisa eloko te boko kale de eloko te bomonaka ata mbanza Kongo akendaka te Angola ye mutu akotinda ete akendaka te nde bato baolo bakeye bato bazokale bozokanga pona papa ya te rien bandeko papa simangi mbongo kiangani bakangele nzela boyebi mukolo mususu alobaka lisese ya alobaka Adam azaki na combien de mètres babi 40 mètres abanda kotambola bapande ngeni abidon soki Adam abi akene na ngola ata velo akomata aye akomata ta velo te mutu akomata te abi donc soki abi akende ngola ekosenga mutuka ekosenga ote papa wale zaki kaka alobai kaka après eleki nango donc ça veut dire que son abina kende ngola eloko kwa mpeshenga ezate nyonso basala wana ezana tina moko te donc likamba ngone na nekokeli tango te tatanda zo bongisa ne potango ngonge ko beta ka pa bango nyonso wana bakoka suko sala eloko te alors toza ko kende na likambu na biso ongana za koyebisa bino ba vérité o bino boyebaka te bozala bato sentiment te ngana osalela Nzambe makambo ngana oyebisa bino eza makambo oyo esengelaki mutu moko bolokola nga na bima naza na nguya ya Nzambe na ya koyebisa bino e soki bokolamuka ekoza bien mais soki bokolamuka te pasi ekozala ya bino po Nzambe azosala de tous les façons mutu nyonso à comprendre qu'est-ce qui se passe dans le noir ezobomba masekele
bakanisaka bato bayebi te me bato bayebi ozoyoka. Martin Fayulu alinga azwa bokonzi alinga pena azwa omoni eloko boyebi eloko ni abebisa po azalaki na bato 26 azalaki likita ya bato 26 azalaki lisanga ya bato 26 bayokanaki deja ke soki azwi bokonzi pasi meki mbango kia ngani bakolongola ye wana bozoyoka bayokanaki na baarma bayokanaki eza kliki moko baprepara yango depuis kala me esimbaka kaka te yango monaka Martin Fayulu azwa bokonzi te pona nini apesaka bato 26 maboko nzoka ne bato 26 wana bana bango vide bana bango ne loko te yango wana azwa bokonzi te baza ko bumisa pasi mongi mbongo kiangani na badivo nyonso baza ko meka na bafaso nyonso me bazo koka kaka te bato 26 bana bango ne loko te ti bakendaka wana bazo kendeke biso na tuka ngaso ki nazwi kaka rien bakokaka na bango te. Bomoni Paul Dibuya ye na Angola na ye akanga moni ye ndenga zana do ye pena mona Angola eza nango ya ye akanga deja Angola mokate akanga ni Angola bopotana na nkamba na bino ya zakona te bandimi na ye pe bakoya nkamba te donc ye azui bandimi na ye na nko akangi bango na nko nkamba pe bakoya te ye azosala nyonso ya ye azako créer ya ye na mayo akendaka na wiji wana soki akoka aka kosala miracle na mai wana basala ba cérémonie na bakumu ya mboka wana nde batu ne bakenda nkamba kuna mais tellement ke babandi kosala ba cérémonie ye azalaki na mai wana ebwaka ebanda na kati tili banda pou bankumu balobi to tika kosala makambo ekolukia biso problème alors so continuer ekolia yo ekoboma yo nde atika nde alingaka sala deja na mai ya sima na ye Paul Dibuya donc ye kutu eboluka kiti ya nkamba eboluka nini etalaka ete ye Angola kaka do Angola kutu botika ye na Angola na ye deja kanga kuna asimba wana na makanisi na ye ke akanga sikoyo arma na 26 kuna amonaka ndenga za wana alalaka te butu moi alalaka te arezonaka kiti ya bokonzi wana arezonaka kiti wana ya nkamba ye il faut akene kovanda wana papa simo ki banki il faut ba boma ye so ko boma te faut ba bimise nkamba ba benga na ye po ye akene kovanda na kiti wana po ye pe batikela ye esika na ye donc ye pe azana posa avanda na kiti wana me akovanda na sima ya tata te po ye aza diangenda ye alobi aza diangenda te maza mona papa diangenda donc ye nde diangenda tellement que tata na ye de lingomba o papa na ye azali baptisé Watoro bangamba bonzoto ndenge bango ba bonzoto ezo memela bango tellement azali baptisé donc yende il faut avanda na kiti wana boyebi ke tina loba makambo oyo makanisi ezonginga émission on azo sala donc dans des révélations dans cette émission donc eza que ozwa révélation moko boye eleka nango kipango te mais ezonginga. Donc sur le plan spirituel émission de yana salango ezonginga kana mutuka siko donc émission oyo nande na lati fe ngale na zana ngaka bukande na chebodo na comprendre esi na lota na ngango déjà bozo yoka bandeko donc arma sans kiti wana boyebake akokate azo komi mona ke azadi angenda mais aza papa di angenda te papa simuki mbango kiangani se papa di angenda molimo mo santo papa di angenda za molimo mo santo papa simuki mbango kiangani za molimo mo santo donc ye moko wana kaka papa di angenda alobaka ngai di angenda alobi na batu surtout papa oyo abambaka libanga na siaki papa di angenda soda wana boyebi ba témoignage na ye ne papa di angenda ndeko bimela ye ayebisi ye ngai di angenda nazali me na bomba mi quelque part tauna nazo ko mimonisa même bano na boti bakoyeba ngate même bato basala ki pe nanga bakoyeba ngaite bana nga moko na boti na bonzoto bakobosa nanga bakoyeba ngate bakocholanga bafinganga yango tozomona yango bozo yeba ki bonzambe ozana lingomba kimbangiste te bozo mona ka logo toza ndenge moko biso nyonso mais toza ndenge moko te nzamba kotika kaka nzamba kokanaka na mutu te kafwana ne muntu ko azali nzambe
Donc ba arma wana papa de ngende si aloba que Satan alobi na bota ye. Tango bota arma alobaka ni na boti Satan. Yango papa moko ayaka koyebisa ye. Mais papa de ngenda bato wazo bokonzi na mboka mwana o arma aza awa. Est-ce que ko pesa ta mwana wazo bokonzi te? Po zo pesa bato bokonzi. Mwana ko wazo bokonzi tabi soki na pesi arma bokonzi. Arma bo azui bokonzi na mboka bokufi bino nyonso. Bokufi. Papa de ngenda lobango. Po ayebi bambuma mabe oyo azaki na bango. Donc bato bako nzambe koko bota ndoki te mais nzambe nde mutu asala Satan. Donc nzambe ko bota ndoki. Aboti yepe mais aza na ndoki. Ayebi ki akobundisa ne ye mais aboti na ye. Alors bokeba. Arma obolenge mingi même na kati na biso kuna na église na biso na kati ya 3 bozo lenga arma mingi. Bokeba. Bozo lenga ye bolenga ka ite azali Satan. Dernier des démons ou abuntsaka tata nzambe lokola arma azati. Syndicat dokolo que son âme repose en paix. Yepe lisusu abuntsa pasi mo kyanga na bato 26. Ba azaki ba complot bango nyonso. Yango bato mutusu bakufi avant pona nini? Pona kokota makambo bakokota te. Donc bango bazomona kaka bamona kaka ki arma wana azali de ngenda. Donc pasi mo kyanga ni wana asalaka nini wana? Kibo moto syndicat dokolo abundisa papa simangima okiangani. Abundisa papa simangima okiangani. Syndicat wana bomu akufa wana. Abalaka mwana ex-president na biso ya Angola. Abundisa papa simangima okiangani. Bango nyonso wana bazaki na projet ya koboma papa simangima okiangani. Balongole na kiti wana. Mais papa abande kozwa bango na musika bitala bana. Bano na sali na elilingi na nga. Bazoluka bakoisanga. Nzambe bakoisaka ete. Bozanga na posa bomona miracle po bondima. Tout alobi miracle zate boko bongwana na mateya. Miracle zate bino boluka na bozwa te. Bobongwana na mateya. Bobongwana na mateya bozo banga nzambe te. Eza mawa penza. Yango mona ke na batu bana kati ya lingomba na biso nga makambo ngana lobaka bayaka kofinga bato nyonso bafinga ka ba comprendre te pona ni manque sagesse spirituelle ki bonzambe eza bino te bonzoto nde tonda bino na kati na biso déjà yango omona kana yebisa ki bino ba arma ba mari mui surtout mari mui wana yende atikala do ye aza pene ya tata ya loba bowebi nzembo basusu balobi ete biso tozali sema ya tata molimo santu nzokande batikali pona kobundisa ye do bino bomoni ke yende aza atikala yende kutu atikala na batata me atikala pamba te ye atikala pa bundisa ye de près atikala pamba te naza koyebisa bino met fois bandeko na nga ngai eza musala batata bapesi nga pona banda musala papa kisolo kele ayake epai na nga papa dia lungana papa dia ngenda bakei baikoya bango misato ozoyoka do bapesa nga nguya ya makasi bapesa nga musala tina lobaka boye eza bango moko bapesa nga nguya donc na bonjoto boye nga muna oloba mena molimo eza na ngongate ozoyoka nga pe na jouer rôle na nga kaka po te nzambe aitilizaka biso toza bana na ye donc yango balobaka nzoto na biso eza temple nzambe donc ko utiliser nga ndengo lingi donc nzambe utilizaka biso nga pa za ko utiliser nga pona kolamusa bino po makambo na nkambe ebima te jamais papa si mo kyanga na tele banda kolobaka yo salaka bo ndenga lobaki mona meso yango eza na makambo ya minene ebele o elekaka yango monaka ke batia batu na bango na nkamba po ete babebisa image ya nkamba batia batu na bango po basala ba propaganda mabe ke nkamba kutu batielaka batu ba poison mais batia batu na bango tina kati ya nkamba babundisa pasi mo yema okiangani ke nkamba kutu wana mboka wana menzoka mboka na ta obandi obundisa ngo lelo chilobi chimukolo nini pamba accident munene kutu esalama accident munene esalama ezana batu musu bakufa batu musu bakufa kaka na Kinshasa kuna muntu munene akufa poni yepa zaki complot na accident ya bato bakufa kawana babunisa papa de ngenda accident bana jeteki
bakufa ebele tala pona nini ba invader nkamba ba panza nkamba bakanga papa dia ngenda mais suka na bango ezaka ni Nzambe bakanga ka ete nzoto wana yaka ko utiliser na 30 ans wana ezaki nango kanga mate nyonso ezaki kama bongisi na ye bakanga ka ete et puis akanga mapete ye azana kati ya prison mena na bamboka mso amonanaka bamonaka kimbango aosalisa bato kote moko boye aosalisa bato kote moko boye ti lelo aza na nkamba mais azalaka par-ci par-là omniprésent omnipotent omniscient bakangaka ete Nzambe akangamaka te ayaka na banzoto na utiliser yango mpona boye mais akangamaka te bandeko nkamba wana babebi bino kuti oyo bosala eza mokie talaka baaksida ya bongo mpo bakanga nkamba ti me bakoka te bino mpe boye lisusu botiaka bato ya bapoison na nkamba botindaka bato ni basala bapropaganda mabe na nkamba baoyo nyonso bazwi bapunition na lingwa bakoma badiangendiste baoyo bazwi bapunition basala deya complot moko boye mpo na nini mpo te bakende kovandisa Armand na kiti balongola mpasi moyima okiangani mawa bomoni banzembo tozalaka nango banzembo na biso elobaka deya makambo ezoya elobaka deja makambo nyonso ezoleka bima deya na nzembo kala bato bakenda me baza kobundisa ye moko papa sima yimba okiangani Nzambe molimo mosantu na nzembo alobini botika bakende bajali bapona mite bakolela lokola na ekeke ya Noa botika bakende bajali bapona mite bakolela lokola na ekeke ya Noa botika bango bakende po bazana bango bapona mite me bakolela lokola na ekeke ya Noa ponkamba wana ezali lokola masuwa ya Noa bande kobenga bato totonga masuwa boya totonga masuwa bato bazofinga bato bazochola bato atika biso bazoke komela masanga na bango lelo nkamba peka abongo boya totonga nkamba tata azali kosenga bikateli amona kaka obopesa ba $20 $20 ba $50 pona kaka kotonga nkamba pete nkamba wana tozomona ezali tondeza bo tozonga ne bandeli obokanisa teke bomona masuwa ya Noa wana po bondima te Nzambe asala mamu na ndenge na ye ezali Jérusalem totonga Jérusalem po ete lobiko na biso ezande kuna po bomengo ya mutu mundu esala lipamboli ya mutu mundu esala il faut totonga Jérusalem wana po ete tobikisama mais Jérusalem wana yango pe baza kobundisa lelo mwana papa dia ngenda Emily bino pena ongana benga ngakunne na zabu oki papai oki mamai bobosa na kepananga tango yozo bundisa Nzambe alors oza ni papa ni eloko oza eloko te pananga oza penze eloko te bozo yoka po ba mikolo moka bazoba bo comprendre eloko te oza na Nzambe bovanda Nzambe bozo bundisa alors Emily tango audio na yo salaki wana audio wana tango obanda ko sala ngo osalaki yango ya boule ke ozosala yango na 2002 ou bien 2001 na tango ya ba résolution to oyebi ke tokomi ya 2025 audio wana fallait osala yango ata na ba 2001 wana be 2002 na ba temps wana ba résolution il fallait osala yango tango boza kokabana boza kokende loko abengana kibino babengana kibino te boza kokende boke kofungola ba mokoto na bino babengana bino te me bokenda siko yango nazotuna audio oyo kosala biso na 2025 pona nini po bokomi ko wela na 26 ale bozolinga bosala neti bomi pesa mingi na 3 bomi pesa epa na biso pe to bona biso bo panza na bo beba na penza so boko boma Armand ngo bo boma ye bomeka pa na biso te bokotisa biso na makambo na bino te ozalaki kala wana kosala audio te omonika na tango to omonike basimbi Armand na bino ale bantsala emati oke kosala audio bomoni papa simoki bango kiangani bobundisi ye
bozwi bandimi boke na bango mpona koluka bokonzi lelo baza koloba ke bino nyonso boza ndenge moko te me bolobaka biso toza ndenge moko boza ndenge moko te baarma wana na solo bazwaka grâce bazala pembeni ya tata basala na tata bazwaka nde grâce me bino boza eloko te siko baarma ngo mpe ka nde basalela mpe grâce na bango te bakenda baza mpe eloko te ka lokola bino boza vide alors lelo ta baosimbi arma na bino mwana likinda ye wana botalaka papa Diangenda papa Diangenda loba tobatela ye ndenge eza wana bakobundisa elobi ya okutu ndenge eza na donc papa Diangenda ayesaki bino le 12 janvier il faut bosepelisaka ye okala na siko lobango te poani le 12 janvier bon komi siko na tango bokoma kosepelisa ye bopesa honneur siko ya makasi bango mpe bakualobi kuna nieti ambwana eza te biso no toza ndenge moko boza ndenge moko mpo na bango na bino boza vide moto aza na pouvoir kuna aza te bahonneur ani bope siko le 12 janvier bino mpe bokomi mpe bato ba le 12 12 wana osimba te te so bomeki mpe bozwa 12 ya makasi boyebi 12 te donc bino bokozwa ata date mosusu te bino mpe le 12 te toboyi mpe le 12 boluka botya ata le 15 botya ata le 10 mais le 12 te le 12 te bomeki bobi so tobidi totya na octobre kozala mabe totya ngo ata na janvier miyibi bino bozolinga bosala mpo monike basimbi arma na bino abokomo diembe lo papa Mbenza kuta mona ekala kotanga ko papa Mbenza na mamu na bino te epuis na ngina tuna lisusu Emily tango yo zotanga papa Kisolokele papa Diangenda ekomi na papa Simoki Mbangu ekomi na papa Dialungana ko tanga papa Kiangani n'importe quoi ça veut dire quoi bino bozaka aboye bato ya manipulation donc okoka soko papa Dialungana te po papa Dialungana mokili mobimbe yebi ye na Dialungana ndenge papa Diangenda bayebi ndenge papa Kisolokele bayebi ndenge papa Dialungana pe po Dialungana eza kombo na ye aya na tango efumuiso ye na tango na kombo ne Dialungana accomplissement kombo ya Kiangani eyebani te ekomi kuna succès nde papa Simoki Mbangu Kiangani alati yango nde ekomi na succès mais eyebanaka te koma yo ozosote kombo ne Dialungana po ntango ozolobele bato bayeba ete po bino boba bongo bahypocrite po bato bayeba ete yango otange na Kiangani osote kombo ya Dialungana obomi kombo ya Dialungana po ani po toyeba bino bozaka bo yango bomema bandi bomanipula bango bokomisa bango bango nyonso ke basimo Kiangani bolongola kombo ya Kimbangu botsa bango nyonso babenga papa Simoki Mbangu Kiangani Simo Kiangani yango yo po longola papa Dialungana kombo ya Dialungana obengi Kiangani bandoki eza nango kombo na me to boyi po abenga makana Dialungana tango ozotanga papa Kisolokele ofo tanga pe papa Dialungana tanga papa Diangenda poni loba papa Diangenda te ke otanga toza na papa Kisolokele na papa Kuntima otangi bongo tete falo lobati obenga bango atakasi na Lukelo Kuntima na Kiangani te otangi pe na papa Kisolokele papa Diangenda siko papa Dialungana nde obi papa Kiangani toyeba manipulation na bino po bino penza bozwa pena ke ba mayele ya classe ki vantar ya ki bo moto boza nango yango botia liboso po bango batanga moi même bakimbangiste balenga kalingaka bango po nini bango batanga bamata ba avion bakenda bapoto balolendo wana yango manipula yango bato balolendo moko satanique bo manipula yango bato yango na bato balanda bino nzoka nde sagesse spirituelle papa Simoki Mbangu Kiangani alobi bozwa na bino bamayele nyonso bozwa mi botikela ngaka sagesse otikela ngaka sagesse po wana bozwa te boza vide nyonso bobimisaka na minoko na bino ata bozoko teya bozalaka na bomoto kaka mais bonzambe kati ya mino ezalaka te sagesse spirituelle pa na bino eza te mayele ya classe yango nde eza na bino mayele ya classe kibomoto mais kibonzambe boza nango te bwana bino kana kibomoto mais kibonzambe rien zéro
bwana ngote bokotisa bato na buzoba na bino wana te po bino boza manipulateur sikoyo na nkamba deja bwana esika te arma na bino pe boyebi seke na nkamba ana esika te ana kiti ya ovanda te bomoninga na lali nazwi ba révélation mosusu donc oyo nga na bako arma kutu wana kiti nani aboyeli yo kiti no na nkamba nani apekisa yo mutu apekisa yo te okokende pe te po yo olingaka ozala numéro 1 soko numéro 1 pe ekosimba pe te meme numéro 2 yo na pembe na pasi moyima okianga ne kosimbaka te po ozali satan okovanda pembe na nkamba wana kutu longola makanisi na bino nyonso bozosangana lise bosangana bolongola pe na makanisi na nkamba bolongola po arma ozongaka te arma kozongaka te aza na place kuna te po azali 666 aza na place na nkamba te abundisi tata trop bino nyonso 26 bobundisi tata mingi complot bosala bobundisi tata na bamindele bosangana na ba église catholique baza ko financer bino bambongo po bokweyisa nkamba mais esimbaka te bomoni ke mawa pona bino bokoka te botetete bato mais esimbi te popesi bato bokonzi esimbi te bino moko kutu bolukaki bokonzi ya leta bozwa te Martorel Diangenda asala na leta na Congo oyo alobake ye aleki nzoto tasimoki mbangu na valeur nzoto oyo eza na kati ya kinlongo aloba aleki yango na valeur sikoka na Congo oyo nzoto yango evandi yo po yo kozwa bokonzi na leta se kozwa na ndoto potango kosutuka esili eseleki pona bomoto ozwa te ale siko bino nde boza pena bino bopesa bokonzi na bato bapesaka bino mitu bopesaka bango bilembo botiaka bango bazoyeba te ke batia bango basini ya 666 bayebaka te bon baza na bato na bango satana azaka na bato na ye yango wana nga na koyebisa bino nakomi na nga koclôturer na koyebisa bino boye bino bato bolobaka ke biso bandeko na biso baza na 26 siko soki ndeko na nga kufeli na kende te siko na solisa ndeko na nga te po aza na 26 siko nga na koyebisa bino boye na mokili toza na satan na nzambe donc oyo aza pour nzambe te seka aza pour satan oyo aza pour satan te seka aza pour nzambe donc nzambe aza na ba ange na ye aza na bato na ye satan pe aza na ba ange na ye aza na bato na ye siko tokabwani na bi ba ange ya nzambe eske basolaka na ba ange ya satan te bana confiance te siko yo mwana ya nzambe oza na tata siko osololaka na ange ya satan na ange ya satan po obotama na ye po na bonzambe okiya na leki wana etalaka kutu te donc tango bokabwani déjà c'est que lié spirituel ya bino mbale eza su ndenge moko te donc il faut otika ye po déjà aza na bilembo tata na ye bisika akei yo kosangana na ye te il faut otika ye yo po otikala na tata na yo eza bongo po na mokili oyo baza toza de na troisième bao bazaka naître siko banetre mpe balongaka te banetre balongaka te donc soki ozali ya satan zala ya satan soko ozali ya nzambe zala ya nzambe surtout banetre nzambe ayina bango makasi bapesaka position te nzambe ayina banetre donc pa ya nzambe banetre bazalaka ya satan bazala ya ye te po soki oza ya ye fo ozala ya ye ozala kote na ye eza bongo donc avant nga na clôturer na otia nzembo mayemba nzembo bona clôturer na nga esala nga pasi koyoka ngo kotala bandimi ya papa simoki mbango kiangani ozomona pena ke mwana ya tata mazobundisa tata papa oye papa simoki mbango kiangani ntambe molimo mosanto oza koganga me aza kobundisa tata aza wana aza kobundisa tata aza kobundisa ye yango wana nzambe alobi na nzembo na mitema posa nde bosala masumu na minoko posa nde bobenga ngai nzambe na mitema posa nde bosala masumu na minoko posa nde bobenga ngai nzambe solo ndenge nini na
sepelisa solo mitema mibale solo ndenge nini na sepelisa solo mitema mibale soki bomoni bandimi bajali ebele nzokande bandimi na ngai bajali mingi te soki bomoni bandimi bajali ebele nzokande bandimi na ngai bajali mingi te solo ndenge nini na sepelisa solo mitema mibale solo ndenge nini na sepelisa solo mitema mibale bandeko sikoyo moko kanisa eske motema na ngai eza ndenge nini nzambe batielaka eduti te ntango yo ozomona nzambe avandi kati na yo yo kotiela eduti te nzambe amilakisaka te nzambe azalaka lolendo te nzambe azalaka ne amitiaka na ye na mboka moko boye atanga na ye te amikitisa na ye bongo nzambe aza bongo bapapa na biso ya nkamba bamusicien bapapa misiple papa de ngenda yebisaka bango makambo nyonso mikolo koya o nyonso tolaki bino bokozwa yango epai ya tata batala tata yango nani papa simima okiangani bakamwa epi bango moko kutu bakamwa bayebaka te loti bamonaka ye wana bayebaka teke tata nde ye wana nzambe azaka lolendo te nzambe amitiaka te nzambe amitombolaka te nzambe amikitisaka apesi bino balolendo apesi bino nyonso azosalisa bino aza na bino aza moto abongwanaka me azalaka na bino bozomona neti ndeti te bato bazondima te baza na tata me baondima na bango te yango bwi nakosepelisa ndenge nini mitema mibale bato baza nango mitema mibale aza na kati me azalaka ne sutu azalaka ne kuti ya papa te aza na kati me aliaka bambonga bato moko boye pote abundisaka tata donc eza vraiment passe yango papa lobi na kati ya lingombo na nga bandimi baza ebele nzoka nde bandimi na nga bandimi na ye baza na bango mingi te bamukie papa azali na bato te bato nyonso baza na mpona kobundisa nzambe azokodeklare na nzembo akosepelisa bino ndenge nini po ete mitema ya bato eza mibale donc zwa temps ya koreflechir zwa temps ya kokanisa nzambe okobundisa lobi me lobi okoperdre no kaka nzambe balongana na bango yeti nzambe amikitisaka na ye me azali nzambe azali moto abongwana katonda na nguya nyonso soki omipesi epa na ye ya 100% akomilakisa akokomisa wana bandimation ya makasi oyo bato mosusu bazwa te niveau onga nakomi nango bomoni teke nazosala ya minene naoningisa mokili prédication brutale bato bazobeta mitu bato bakenda kolukanga bazwa bambongo bapesa mpo basalanga mabeme bakoka te po ete oyo atonda na nguya nyonso aza kati na nga papa simokima okianga c'est le Dieu tout puissant nzambe ya bakoko na biso akokani na mutu te kafuana na ye mutuko donc yeba nzela oza kolanda yeba omikolo ezoya mpe makambo ekoya makasi sikoyo yeba motema notema eza mibale bongwanaka deja oluka otelema esika moko po nzambe alinga bato mitema mibale te donc c'est ça oyo na ngai na ye nango yango wana bino bozwaka bolengaka Armand boyebaki aza moto moko ya mabe 666 aza na ye ya biso te azali démon azali satana donc oyo na ngai na koyebisa bino yango wana soki bokolamuka kozala malamu mais so bozalaka kidiba ngai sefide na osala rôle na nga na oleka bo regretter te lobi kuna po ata bokei boko regretaka yango kana nga na loba asuki na nga wana kamba ekweyaka te merci na toto balandi ngai merci beaucoup bo s'abonner na chaîne bo maximiser tomonani à la prochaine bye
mabota na mabota bamoya awa koluka ngai nzambe Mokili